congodialogue.com. www.congomasolo.com avec Congo Dialogue. Congo Solo là. Makam danger dit. Congo Dialogue. Amis fidèles internautes, partout où vous nous suivez dans le monde, c'est un réel plaisir pour moi, Aminata Kassala-Blanche, de savoir que vous êtes nombreux et connectés à notre chaîne Congo Dialogue Télévision. Merci beaucoup à mon boss, la patronne, donc Maman Francine Ngembe Babi, trois fois la patronne, donc Yonde Makambu, Yonde Solution. Merci beaucoup à notre chaîne internaute, Nyoso, la soldate, à Solo, Maman Francine Ngembe, Aminata Kassala-Blanche, beaucoup de chapeau. Non, c'est à la banne partout dans le monde, vous abonnez massivement à la chaîne Congo Dialogue Télévision. Oui, puis ça a bien battu le temps ma casse et puis ça a bien battu le temps ma cambo. Bah, oh, je suis bien à mettre ta casse à la blanche pour s'abonner à Congo Dialogue Télévision. Donc, bisonné ma cambo, bisonné solution. Donc, merci beaucoup, na papa fils Nzabi, na si mes reportages. Merci beaucoup, na Doriana Isamba. Donc, moi, sa fille Slim. Eh, Slim, attends, on va voir Doriana. Eh, ou quoi qui dit, ma casse, hein? En tout cas, félicitations à basket, Ango, Doriana. Merci beaucoup, na Aminata Clémentine. Donc, ma vie, Kalami, il était au fêté. Donc, to fêter famille bazoara la bongo d'adot na bon mais si ko le to fêter donc non comment donc bozilon kana chaîne. Oh merci beaucoup na papa Jonas Mukamba. Donc Jonas Mukamba kuna na Montréal na bo sanité oncle Mimi kuna na Toronto et puis non et oncle Mimi kuna na Montréal depuis noble kuna na Toronto ba fan na nganyo so oba na kamata kasa la blanche na mon message na bino d'encouragement. Merci beaucoup non ça toujours mosa na bino oyo elongo bani l'actualité oblige l'actualité ni makambo biso ne tokinda ko kunda ba na source donc lelo ko de la télévision et meli bino mamu national. Mamou national au boyo comme moi dans la vidéo à célèbre à célèbre dans l'émission qui m'a calé célèbre dans le film qui tout le film beau zombie dans Congo Dialogue Télévision et les cas beau zombie film mais qui tout quoi ça a eu qu'on jouait maman Anna mamou national expérience est belle dans Moussala théâtre donc les locaux Congo Dialogue Télévision car en dingue bimisela abino batu bimisela mamou national. Bonjour mamou national. Bonjour maman Minata. Mamou national bien habillé maman. Waouh. Bien habillé vraiment. Merci, merci. À tes alimouki, les alika bien dingue to les kawane ça la vraiment bien. Mamou national. Bonne santé. Santé tozo vivre par la grâce de Dieu. Yenda zo sala ke toza la soki nzambe te moi ezalite. Tongo tango zo tana tozo zo pe mana bo moi e sala biso bien. Wana nzamba banto mazo bomba biso tango nyoso po azali nzambe amawa. Merci beaucoup Mamou National. Mamou National. Je vais vous expliquer, ma chère internaute, nous sommes partout dans le monde. Peli de Raja, je sais pas, je suis un Nabil, je suis un Siko, je suis un Mamou National. Comment est Mamou National? En tout cas, merci Maman Minata. Nous avons en considération à cause de Obenganga, la chaîne, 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 la donc, il y a vraiment bon banzo to pour mate kitoko. Na sepeli mingi pour na komona yo o considérer ngai nan pour na obenga ni mission munene boye. Donc mamu national les ali kombo yo na la muka kite na tongo na zuyango. Les ali mosala na nga na ndima e ko sala ya théâtre pour na koyeba ko édiquer mas na nzela ya lisano. Donc na sali kombo wana na zo kango na groupe Simba. Donc il y a un groupe Simba ndeska na zoe kombo ya mamu national. Groupe Simba mamu national. Mamu national ango mamu ska groupe vane ka bon ko te mamu national. Ezaki événement ni ça ki ba bwa ka kinini. Na bwa ka kinini. Tour na kinini vraiment jour on était ki ça ki ba bengo mamba peso titre munene bo mamu national. Mamu national ezali groupe na kenda ki na groupe Simba na lekaka ipa ya Caleb na leka na ipa ya Caleb na joye pa président Caleb na groupe Sinark na sala 3 mois na ekoleka ipa elombe na sala 3 ans et demi son abo sanité donc tangu ba, na kati ya groupe Simba soko koti il faut olamba biloko opesa ngo babenga ngo cheveux blanc donc il faut batu nyoso bale biloko yo lambi na bimisaka biloko ane lamba maka eyaka nokimbangu eyaki na ere koki. Donc, à 13h30, na belisi biloko. Tant na bengi yo kozuna moli mone pe manakimia, na bengi ye na lobi ya kwa kozonga, nga na yati na pompage, na ya kozonga bimetoza kuna toza ebelete.
Ils ont beaucoup à votre bord vendre des appels qui tournent. On a le bi bon côté, on a le bi thé pour nous donner un pompage. Mais on a le bi de aux awa pour nous consacrer. Mais nous constater il y a quand on a nos enfants presque à savoubo. Biloko est belli déjà. Tant on baye basu biloko toka tisto comme la carte groupe. Président Angé Lombé Bambo Tebele Mokonzi. T'as l'avocat solo, maître avocat, mes respects. Moi, je suis un peu plus de temps pour que le président soit un homme de parole. Donc, tant que Zalaki wana nga mande ko banga na beska ko lia biloko wana na sepela nga na president nga Lombe na simplicité na ye. Donc ya considéra ki nga yu vraiment ko mona ki naza mama oyo naza na niveau na ete ma pesa nga musala na sala na groupe Simba. Tant na koti batu nyo soso bazalaki 35 et zalaki na 30 personnes baloba ki baganga ki mbala moko mamo national et sala ki ngelo ko moboy. Donc ceux qui battent babouya qui robenganga, oh babenga qui yangonde tikala qui na mutu nanga que oui, naza mamu national. Merci beaucoup na bachar internet on soit na mamu national et donc mamu national. Puis c'est bon combo non non propre. Pour mamu national c'est combo ya troupe donc combo oh a joué nango. Puis c'est bon combo non propre bat baye belio nango. Merci maman Minata combo d'engézali maman Charlotte Mayunga Muteba. Ok maman Charlotte Muteba donc. Hein, maman Charlotte Mayungu Muteba donc. Bonne basanga groupe nayo. Groupe nangez okende malam par la grâce de Dieu. Ezo tambola mwa muke muke tala kaka mwana soki abandi konguluma avanda kya konguluma male malembe tokopusana kaka. Mabena mutatele. Toyoki groupe la joie du ciel donc groupe la joie du ciel. Kombo na la ya la joie du ciel. Ozoki ngondeni. Wana babengi ngo esengo na lola. Pomu nakata mokito zali lola pe zali. Bon, moto soki a komi na lola na noté mais tozali ko ndima ko sambela po tozani like moko ke moko yezwa ko zonga tokota na bokonzi na ye ya ngwana siko na monaki ke na tuna ki dodo munongo bamboto ne belé na lubina zo tambola na groupe la joie du ciel obino ko sali ya nzembo obayimbaka kombo kombo na ngai mona nité dona sepela ki parce que yo poza mutu ya neo oui naza batoka ki bazaba tani oui naza ni apostolique. Ah, okay. Donc ndena ibisa ki ya lobino eza problème tepo ozo komwana na pese président nga flo kolokoso mokonzi solo président moto monene zoya yo yango na mama pesio pambote bele c'est beaucoup mon national tango kendaka e pa président Caleb ayamba ko ndeni merci tango kene pa président Caleb na longwa kuna pona likambo moko penza ya pasité mais elle est capable pour makambo mikem ki so muta comprendre. Donc na kei kuna na ABC kuzina nga moko bubu a ibisa ki ngai ke il faut que na groupe Sinarke pour to message pena ba Caleb nga pena sepela kana ye na groupe wana nde na kenaki na Sinarke tango na komi kuna ba ndimi ko yamba biso namo na sima yango ba iko bisa biso te fo bobo novanda na eglise bokeni ko sambela na eglise après sima na onde bokende mais jour nga na kenda ki na kota ekale ba zo sambela na eglise ne koma onde na ebite na koma inde na ndaku na ye après ba ebisinga no mama to benga ye to ebisa epesa biso kombo eloko ekamwisanga na simplicité ya Caleb aye kaka mbala moko ba abengi ba ayebisi batu pardon boyebisa mama wana kombo na epe na pesi kombo na mama Charlotte ayebingate mama Minata ndimaki ko benga jipe ya pona ke ko mone place azalaki tangwa ye na ye akitaki mbala moko makolongulu bandiska azalaki tiko ko meskanga na azalaki avani na kiti mama lobinene na bina za na posa na kota na group na yo na sepela kape na bino makasi na jwe na bina taki mama bona ebape ko transmettre message na Snark abi probleme ezate ifona ke okuta na pasteur Muyamba so na sanité kombone yangwa na sona bosanité ale tokeyu kuna tubani ko ke ko sambela na église mais tant ba iko lubana ngai ke il faut ça la kirdam kirdam oui kirdam o basala na église soki mutakei ne toyoka ka kiena ba chrétien na ye ba kapé ngo ba chrétien soki na ba église de réveil basala ba kirdam donc kirdam ba ye ba yo ozana ni ok oui o kuna basala ngo na ba théâtre non. Bon, nga pena ibisa ki bango, mwana boye ezati po na kota ki kuna ifuna landa kama lokolo na kutaki. Lokeza maka mwanza mena zaya mwabo ya koboya te. Tokoti na koti na kata biro papa na benu ko tuna ngai. Mama osilika kanga na bi apo na ite na silika na mutu, me Bible lobi ke ko silika me kola na kanda te. Est-ce que mama ndengo zawana? Oh osilika ka mingi to la kela kape batu mabenga otuninga lika mosilika ko la kela mabe soki neti mutabungi selo ko na lobi nani azuelo ko nanga yo lobi ngaite muta obano lobi na o ya zuelo ko nanga so azongi site na ola kele mabe mais soki muta lobi nga ko la kele mabe te
alors bien c'est quoi la quelle gang parce que la série qui l'ont la quelle moto pas limité tout ce qui wana après maman er na bimi ba fille mo basa qui les bande ba tuninga maman yo ba tunyo metuna ni kunanga ba tuninga sona silika ka soki na zaka pena kanda soki bona makamu mwe bele bele wana tuna ki ndenge maza ubala soki ndenge ni na bosani ile ka ki bele pe li sosa ebi oyebi bible ngana lobi papa bana ki mpaka nanga ndenge na zabo bana na apocalypse na genèse ngana yebi il faut ko yeba nzambe se moko pe mwe ba moni mo santo ezali nzambe atindi ba tuna zo sala na bango mosala soki oyebi nzela oyo zo landa oyebi pe loko ndimaki okubanga te okoyeba ko sambela po yebi ki osambela solo pozwa bomo ya seko tango na bandi ko yebisa mutu wana abimisi ba papi o mama il faut sala be examen oyo ngana pa examen et teste tala papier ba papi ata 10 na kena ngo na français na yebisi mama mina tane bitso na kiko kata le kambango meza langa polemiki te esa polemiki te lo na ngbana na ye na zui ba papier na kena ngo na nda ku na bisa ba cousine na ngai Musa Kusha na Bubu ba cousine na ngana na bi ko be kotel na ngana makambo ba pesinga ku ne pa ya na senar ke na bana ko kotanga bible oyo na ye bitibi no mekano kotel na ngana soki ezanini pongo ne bi apocalypse bana genèse ezamu te faza na bolingo. Il faut eba kozana botosi, il faut eba kobanga nzambe, nde makambo eza mibeko eza na bolingo ya solo na kati ya Bible. Mais oyo zo ebisanga na Bible ya sika, mususu to oyo. Na mona ki abi fo mama sala ngoka kaka na français. Oh. Papa tika nga na ko s'exprimer na monoko na ngai o na yebi na Lingala. Na komo lokwa complexe place wana po ko banda na banda ko tanga lokola campus français na Bible na ko lokwa zo ba mais kopia nga Bible. Mais ça kale bomba eba ki teke yo oyebi français ti. Ba eba ki ngoti. Oyebi français mais français oyebi ngo 80% de na 20% 20% français. Oui, français 80% oyebi Lingala. Oui, OK. Bomba eba ki ngoti komba ko balonki interpréter. Tenga na lobaki ya solo na lobi soko pesinga Bible Lingala. Na ko s'exprimer nango bien ko basala Bible Lingala ki Congo na minoko nyoso po mutu ayeba ko yeba makambo ko kikosala na malamu to ya mabe atika ya mabe sala ya malamu me na Bible na minoko na ye nde sikoyo na ye ko ba na moni lokola na bimizo bana tuni mutu wana frère wana na bi frère est-ce que mama pasteur wa zote en église o bolobi na biso avant to ke na sinar ki foto kota nono kirdama o mama pasteur on a zoté à mingi na auti poto mais zoté na Lingala nga na za complexe té pour foko na ba français papa kudura o yazali vraiment mokonzi azali ki mokonzi pas azali mokonzi li supo na avenir o ya ndimba e komi ki tsali boso na nga penza po na ko pesa nga conseil on lo balelo papa kudura na pesa ba mbote belé papa kudura o ya Congo Media Channel a ipsingai mama soko moni ningo sala émission to lingo lo bato zo tourner film et nobo sa théâtre koza la complexité pona ko lo ba français ndambo Lingala ndambo français ndambo non lo ba Lingala lo ba monoko so français monoko yebi lo ba yango sala pepele apesa nga makasi pona ko sala lisusu lo kono lo balelo na bimayi lo ko mwa zo ba mo bondire na yebi pe makamo ya bible te ulungwa wana bon eza vraiment pona bongo te mais tango na mona kike abandi ko compliquer nga er na bimi libanda c'est l'eau et le kir dame to kenan tango na moni ki abandi ko compliquer loko langa ko pa ko compliquer bon vraiment bo limbisa ngai na mona ki on po na part na nga ki on dirait balinga ki vraiment bato te baloba ka français te po ye kale bazana lo colonel moko ya français wa ninga mana kati ya groupe bali ba français mais na o yeba aloba na nga mama nga bise papa nga français za muke alobi te mama po na ba mama problème ezate mettons na kedaki na église nde sika o yeba bana ki kolobango mettons to kompe na kati ya répétition na bane ko keni mikolo nyoso na répétition na mona ki simplicité kaleb ataye na répétition ndenga zalaka ezala ba président musu mona zo kole mutu tam susu zo lo ba n'importe quoi zo ganga te kaleb azana maîtrise moko makasi na bolingo wana zalaki nango ezali vuma kole kelanga me nga moko nde na mona ki ke na pesa ki droit na nga tangu na kota ki apo ko droit yango lisu poko ta su na chaîne fufu ta droit ngo susu ya nini susu ma bon na ba groupe on to mona na ba tv zalaka po muta kota fa pesa ape sa droit. Bon, na ko condamné bango te na musala nyo se faut sacrifice atanza balinga intérêt. Bazai po kale bazana mbongo ko epo zana po sa mbongo na ngate. Ngande na mone ke mbongo na ngele ke bele. Loko la mwaso apesa ka patani moko ya muke meza ka nyo so ya ye. Donc azaki na po sa mbongo na ngate, meza ki na po sa sacrifice mbongo po le longa pena luka
nazala oyo nazali lelo atana moke pona komisa kongo bazali. Bon, on peut faire combien? Ah, nalobi ki atsuku pesa nyoso zali na yango. Hein? Ate zali moke meza nyoso nazala ki na ngose kizai na valeur. Mamu national elo ni vraiment est open swakio obité. Lelo vraiment nga na longwe groupe snack. Lelo vraiment na tiki groupe snack lelo ni pene swakio makasa na moté mano obité. Merci. Et là, que ça là qui engage passe, nano comment on a caraké, macanis n'anga moko na nyali kamba français. Na mona kiki, que tourner film en français, ton ando balingar. Ou alors après na soleil na kalebité. Donc na soleil na été, mais na mona kiki enga moko na tika kina soleil na été. Mais tant que tu m'as lu que ne répète, que ça l'engage passe, c'est là qui, na zolongo awa pompage le ipen. Il peine rond-point l'emba. Wana na église. Ce qui pour la répétition na 1, 2, 3. Donc, ils allaient qui moi passe pour le transport vraiment. Donc, bon, allez pour personne pour le transporter. Donc, vous avez qui non considéré tes kuna. Nde yango wana ils allaient qui. Biso vous avez qui na bande de touche, bah vendre ça biso pendant 3 mois. Au tralala que jouer t'es na scène boyo qui au jouer. T'es en tralala au jouer t'es 3 mois au jouer. Nde il faut pas vendre ce bâtalon nan. Mais tant on a. Mais bon, fin de ce bâtalon nan nous yo fin de au jouer t'es bon bah nde ni qui au jouer. Nde yango faut tipo aux yeux droit et mutumbo mais au vendre c'est na bande de touche ça l'engage moi passe. Mais tant que répéter na bako répéter bango nyoso ka bato groupe ne bazalaki mais biso to ka to vandi ta to za 20 personnes to vandi kaka ti to ke na biso boza ka na patience mais na mona ki mo ete nde na kene ke pe lombe président lombe pardon mon président respect mamu national la toki nyoso lobi banda na ibandeli ti na 4 personnes au suka ki et pas président Caleb ah olala ka olamu ki bolobi te nga na combien artiste ah vraiment. Merci. Bokonzi babota makanango. Mayele nzamba pesa sagesse po ebiso ko yekoli neti mama minato no tanga mingi. Oyebi minoko ebele pesa nga somo mwana mwasa pembe. Mais oyekoli yango. Sikoso nzamba salio grâce. Apesio bwanya, apesio mayele, apesio boyebi, apesio bososoli oko surmonter poko pasola nyoso eza yanza. What is a grace nzamba pesa kinga. Tanga nazalaki na bane komona so na lamuki na tongo nongo lobi mutakola mukate po sale loko. Nazo ke neko jouer na église neo apostolique, place so benga tapa 300 personnes, 500 personnes. Balobi nanga oko za la mama, oko za la sœur boy. Na joie pe na age 16 ans et pas major opango na kal fungola. Bato baka mwa nazo ba cadeau na ajwana. Na mwana mwana kifona luka siko na koli seloko yo na bato mayele batangile ngona ina lokola belombe lokola ba Zakaria Kamba lokola ba président Ali oyo asala kamingi banzonzinga ndimi ko kuya ko jouer na ngai sankira senganga te loko mo président bambote nayo donc cartouche président cartouche masasi andimi pe ko jouer na ngata ke mama nay biloko nyoso bana bato na bane ko mona ngo dit le donné comme on kino bato ba pesanga makase ba ba professionnel mais ba zunga moto pamba ba zunga moto na ibelo te po ba komisanga na mayele o bango ba zaki na ba pesse pa inanga de singa vraiment na pesanga merci beaucoup mamu national lelo oké pa elombe pa elombe o sali pa président elombe maître avocat o sali combien de temps o sala ki combien de temps na sala ki 3 ans et demi ou 4 ans na bosanité donc et pas surtout zongi mon ki pa président Caleb o sali ki presque 4 mois et pas présent et l'ombe aussi qui 3 ans et donc 4 ans. Oui. Donc c'est que présent et l'ombe et l'ombe dans qui a présent moi qui toko. Azaki ma poko ta déjà tawana au vandinaye na ta wa mukuso zaki ce qu'on a là qui na sinak monte que c'est présent l'ombe des savants qu'on va yamba qui onde. Merci maman Emina ta rosa la polémique était moi na maman. Na ça il faut éviter que on explique on va chercher notre passeport na ce ba. Président Caleb aza bien makasi na lobaki aza na simplicité tala moto okomi na ndako na tindi jipe zuyo aya vanda sololi nayo azo vanda na mabele biso to vanda na seboye pa zo jouer mais loko selenga ka passe pour na président Caleb ya komona ke na bande touche nga mama no mona passe na ba transport mais na tikala ko jouer te na tikala pe ko le katana na répétition te ne loko e décourager nga mais na problème te pour na président Elombe et loko selanga yi vraiment somo na bobangi ya considération oyo maître avocat Elombe andima ko pesanga passe kaka na umelite boye mbala moko pesanga role na umelite ba pesanga role nazo jouer na ba professionnel nazo pesa irsil pechanga bambote bele mwana mayele sila bambote bele bana nyoso groupe simba bambote bele bana oyo bazalaki vraiment ko mona nga na valeur ba ale bantaka banteka so na bosanite e bazé bele o bazayi vraiment coupé sanga valeur ya attaque maman na bango président Elombe tanga mona ki mamu national eloka di bosse ekini
ngai tango na kutani na président Lombe atuninga mama pesa nga CV na yo na bin CV a bien CV voilà ça était fait non ce qu'on est né mon présent non y'a nango tango na yaki nango na y'a na pesi tozaka na na chef Alain azala kiwana soki na bosanite alobi na ngai atangi yango me na moni longi na ye na mwa sourire ayeko tuna ngai mama muno koni yo yebi koloba ngai ngai bina kisonge president alika mtu na se kisonge bo muno oni yebi su bien ngai bi ah lingala kakati lingala ok ça va merci bon répétition président ngala bani ko tuna président répétition pour sala gawa nanu ba yebi si oteke ba ndimi yo ngamba no tuna ba sala répétition wa président yebi singa ba pesinga adresse ska répétition zali merci mon président na ko ya répétition abi malam na bandi répétition pas même 3 mois 4 mois 5 mois malamo baroli nyo sa bandi ko jo ba